État, état spirituel actuel ya province du Congo central eza ndenge nini? Parce que olobi que ntango baélection esalami, Nzambe alakisaki yo, arevelaki yo bamakila na prince avant baélection oyo esalama. D'abord yebisa biso la situation spirituelle ya Congo central pendant intérim ya Justin Lwemba, oyo azalaki impliqué na bosoto oyo Nzambe alingaka te, hein, excusez-moi pour le terme, mutakala. Tomonaki bavideo na ye, mais adirige province na biso pendant 7 mois, alongwe, élection esalami oyo ya ye. D'abord, spirituellement, durant 7 mois wana ya Justin Lwemba, Nzambe ayebisaki yo nini? Ce n'est pas moi qui le dis, c'est le proverbe. Parce que Guy Bandu a démissionné to asala nini? Parce que olobi ke lola eyebi ye te, nyonso akosalela esimba te. Mokumba na ye, andimi amema. Aluka yo? Te, alukanga te. Mais so aluki, olinga okoboya te? Je suis le prophète le plus rare devant les gens. Demande à maman Rachel, elle te dira. Demande à monsieur Denkous, il te dira. Demande à kotangelo badéputé nayebi. Non, Guy Bandu asepeli ozala peut-être conseiller spirituel o introniser ndenge olobi na le ciel. Est-ce que vous allez Je vais demander à mon grand-père Kimbango s'il me donne la permission. Je ne fais pas quelque chose qui vient de moi-même. Et si l'Esprit Saint me demande de le faire, naza nani mpona naboya volonté ya Nzambe? Donc sur la province du Congo central, nyonso eleki awa, Nzambe alakisaki yo yango te? Non, Nzambe alakisaki nga, mais je viens de le dire, j'avais prophétisé que mandat en place ekosila te, esili mpe te. Mandat esili te, intérim. Oui. Ye. Et j'avais dit moto ya koremplacer, c'est Denkusu. Ye nde lola eyebi. Deonkusu? Oui. Deonkusu? Oh. Deonkusu? Oui. Ye nde faut diriger Congo central? Ye nde azalaki élu, parce que quand je prophétisais, napesi moto akosilisa te, napesi na moto akoremplacer. Mais gloire à Dieu, nyonso eyaka, alobi tokomisa ye, et je le salue là où il est. Prophète, prophète. C'est un héros Josué aussi. Deonkusu aza d'abord na suppléant na assemblée provinciale, mazwi zéro voix. Parce que ndenge nini moto abongo, Nzambe faut alobaki ye nde faut aleka? Oh, napose mpe question. Nga nde naza boye, naza homme d'affaires, naza homme d'affaires, nasalaka baaffaire na nga. Yo ye oyebisi ngai nde naza boye, nakomi so na mbongo ebele mena, naposa obetelanga cope na niveau ya likolo, naobaka solo 100 000 dollars mpona koma général ya Congo central. Nazwi mbongo wana, tellement naza influent, nabeta bien na notre président Fatshi Béton. Nabengi ye: mon président, ndeko moko aza wa bon, azali formé te na mambo armé, mais yo oyebika mboka nde etambolaka. Kaniaka moko apesi ngai, mo président ya mbongo apesi, otoza président, mais ngai na pire mutu na yo, sunga ya koma na place yango. Ekozala baintérêt na biso. Bon, président atali kaka boabi: ah, wana mutu na mwana décevoir ye eza te, asine kaka okomi. Est ce que oza mpo oporter un plus na armée congolais mpo odétruire? Réponse ya pas non. Ah, Léon Koussou, les choix du ciel, mais qui a obtenu zéro voix. D'ailleurs, mais na répondre yo. D'ailleurs, on a suppléant na ye. Oyebi ke bato Mais suppléant oyebi ye. Bato baproposaki Oyebi ye. apesa mbongo, aboyaki. Nani? Léon Kusu. Badéputé basengaki ye mbongo, aboyaki na ye. Ok. Mais suppléant oyebi ye. Orépondre nga te. Voilà, chers abonnés, bandeko balandi ya CKC Télévision, ya Congo Actu. C'est votre émission Politique Congo, oyo ezolobela rôle ya spiritualité na pouvoir congolais. On a commencé par évoquer la situation politique ya mboka na biso, la situation sécuritaire. Prophète Sorti oloba que guerre na Est ekosilaka jamais, quel que soit ba mesure oyo bakonzi bazodirige biso bazozwa, parce que selon ye, trône eza vide et motu oyo akoya kosilisa guerre aza à l'étranger. Avant ye aya, moto akopréparé arrivé na ye ezala mwana mwasi, ye nde moto akozala élu na 2023. Et puis prophète Josué alobi que na Congo central, celui qui a été élu n'a pas été choisi par le ciel, c'est monsieur Nkusu de Nkusu, l'ancien vice-gouverneur. Ye nde motu azalaki choisi. Epa Nzambe, malheureusement azwaki zéro voix. Prophète, tokomi na biso kokóma na suka ya émission. Question na nga eza econcerne baprophétie na bino baprophète. Baprophétie oyo baprophète bosalaka ezalaka vraiment motuya na mboka que il faut obligatoirement koprophétiser? Importance nango ezalaka vraiment? Mais Bible elobi na biso, peuple ezangi révélation eza ya kokufa. Et tout d'abord, nous, nous sommes des chamards, des sentinelles. Sikoyo, quand sentinelle aza wana, mosala ye nini? Ya okengela patron te. Mais misu mpe rataka, prophétie mpe raté. Oui, toza na masakoli ya sentiment oyo abengi triage, ezwi ezwi. Mpe toza na prophétie ya intérêt, na cible moto intele mpona kutana na ye na nzela ya prophétie nango. Mais na baprophète nyonso, il y a des races de Michel, bato bavandaka na ngomba. Ndeti? Ce sont des prophètes oyo balobaka sentiment te, na oflatter te mpona kutana na ndeko Guy Bandu, amona nga parce que je suis prophète, mpona suka apianga transport, même pas. Akomi so conseiller spirituel. Voyons, kozala conseiller spirituel na ye eza problème te, mais soki eza mpona progrès mpe libération ya peuple ne Congo, nakoconseille na matière ya progrès. Soki andimi totambola na ye, napesi ye, voilà baba. Parce que même na ntango ya kala, roi nyonso, mokambi nyonso ayaki na baprophète. Ando ayoka avant bakende guerre, il faut prophète. Avant asala likambo, ye nde moto ayebi lobi, aoyebisa. Eza banganga te. Mais wana okoti politique te, ke okomi okoti politique ndenge Mwana Nsemi akotaki. Omoni, eza différent na oyo otuninga na oyo ya ndeko Mwandase. C'est très différent. Soki akobenganga ndenge bino bobenga tosala émission, eza lokola naopesa conseil mpe nazolobela peuple mambo esalama ndenge ye mpe abengi nga, ça va, tosuki wana. Mais onakende oyo nabandi kolandela politike, nakoti na bavoi, bovote nga, nakaboli polo, tosa, omonanga te. Parce que Mwana Zemi, mpo azala député, seka akabolaka polo. Siko nga nde mambo wana omonanga te. Parce que naza wana mpo nalobela nde peuple na ndenge ya molimo, na annonce mpa bakambi. Mokambi azotambola bien te, nga naleki, nabeti ye fimbu. Mokambi batiaki yo wana mpo na yo te, mpo na bana noka te, mais mpo na peuple oyo olobi okoya kokosa bango lisusu. Donc posa na biso ezali bakambi oyo oyo biso tovotaka bayebaka mpe mabumu na biso ya bango kaka te. Bana bamosala bafoli ya mbongo, kobotela basi ya bato, kosala boyo. Mais na peuple oyo bapesi yo pouvoir wana, baokata na machette, yo ozoporte nini epa peuple wana? Ozolala pongi na kimia mpo oza na bagarde du corps na lupango na yo. Mais mama moko bondako etengama, mais voi na ye moto ekomi so na pouvoir wana. Motema wana bazalaka nango so te. Mpona nini? Parce que basemefiaka toujours na oyo etali basala Nzambe, bakenda kose confier na oyo etali banganga, bato ya mite. Parce que un féticheur ya monde ya ténèbre akoma motema mabe. Nini yango aporte na mboka?